Na ngambo na bino esali bino mpasi na motema na Esali biso mpasi, mpasi ndeni. parce que borate na bino chance parce que mosusu Chance yango nde poto. soki ozalaki toujours pa maestro Fabregas ongo oke pe poto. Chance, chance, chance yango nde poto. Mais baninga bakei ya jeune. Esali nini natango bamisi bazalaka na poto oyo bana na succès te, bana rien, baka na poto, bake poto au grand complet te. Non, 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 kilo no classe wana. 24 personnes bake poto, leader amemi 24 personnes. Mal jeté, bake poto ya cascade, bana esika bavanda te, baa esika balala te, bango bafaser na poto oyo nini adi misu bapala ngai nini. Donc baza wana mpona pasi na nga, basepela na pasi na nga. Nga na supportaki yango. Soki bango barate concert, batya na motu na bango, nga mpe na kwena nga na osepela fort. Oh, Oh, je te pasi ya dis. baninga yo yosepela. Oh, mais nga mpe mpasi na ngai, nalongo kiasi na bino nakoma chauffeur egola, basekaka ngai Fabrigas na micro. Angelos, journaliste wana ya mwasi akenda poto, ayebisi ye akoma danser pa Ferre. Eza mabe te neti na orchestre oyo wana bakimi na poto wana, bao bazala so bamoni musicien e prise to moto omoni Angelos te, makolo aokende boye, ocomprendre epa Ferre Gola. Namona yango trop te, mais kuna mpena namona yango trop. Or babosana président na bango awa na voiture te, azala mpe sous locataire. Fabregas, ah, moto asombela mwasi nde lupango na poto. Mal jeté. Mal jeté ndenge? Mal jeté e obiti nyonso na poto. Poto omona wana bamusicien baza kuna. Libolo. Bamusicien change cop eh po toa na église te, moto aliaka chez moto alaka te. Et puis bazalaka na langage moko boye, oti koloba boye te, toyebi lobi te, akosunga o ndeni lobi wana ya obanga oti nga na banga lobi wana. Comprendre Angela komeka te, toyebi lobi te, akosunga o ndeni lobi yango. Nga na prof na banga lobi, ya banga lobi te, po lobi ye mpe akokweyanga mpe nasungi ye ti ya obanga yango te ndeni. Bamusicien ya Jet Set bazalaka bien, bango tout bazalaka paye. Wana eza balangage ya Mark House na ngambu na maloba wana oyo tout Mark House alobaka. Est ce que ezalaka lokuta to eza nango makambo oyo bino boviva yango kuna pa? Wana moto akidiba. Pardon? Wana aza moto akidiba. Wana Mark House moto akidiba? Moto akidiba. Nanga soki nabeta nde Obeta? Nabeta kilema fakala. Ok. Siko ntango nasololi na ye, asengi nga pardon. Déjà komona mutu atambola na Ferre Gola, aza kose respecte te, aya finga nga, nayebi te. So bango nde mpe bazalaka bongo, bayebi kaka ke Kongo ezalaka ya bango, Kongo eza ya mutu te, donc mutu aza libre. Oui, Trésor. Boni? Ouais, ça va. Biso awa toa nzala, toa na biloko ya kolia te, hein. Non, Trésor, ne te jouez pas avec moi. Bosaka na nga te komi nini? Hein? Aziz auti obenga nga o yaya eloko ya kolia eza te. Carmi abenga nga kuna, yaya tolambi te. Au juste, j'ai envoyé moi oyo natindi 300 euros mpona ba provision. Mais bozoyebisa nga lelo. Lelo kaka na début ya mois boye eloko ya kolia eza te, donc provision to ba mama atie na ye provision na ndako te. Ne te joue pas avec moi, l'argent en Europe, je te ramasse pas dans le dessous du trou du souris, hein, papa. Tala, bosala lisusu lokola Anse te. Cuisine na biso ebongiseli bandeko na bino na bamasa na bino makambo ya kitoko mpo na kosomba biloko na mokili mobimba. Consultez notre site internet ou téléchargez l'application Cuisine na biso, to mpe bosabone na page Facebook, Twitter, Instagram to YouTube, to mpe bobenga na numero ya Cuisine na biso. Cuisine na biso ekokomisa biloko na bino na bafamille na bino mpe epa bamasta na bino na Kinshasa. Surtout, profitez na formule na biso pack mpo eza très avantageux. Voilà, Bosambwe. Pas question de comme ça. Je paye l'argent, on vous grignote la nourriture. Nakosombela ye bakisi, mbongo ezali. Enfin, avec le projet Congo Mokili Mavros, bayeli biso gratuité ya santé. Bazali kotonga ba centre de santé na ba quartier inhospitalier ya ville ya Kinshasa. Nyonso ekozala ya ofele. Misala ebandi deja na Kindele mpe na Maluku. Yo mpe sala lokola baninga na 10 euro, 100 euro, 1000 euro na yo, contribue mpo na kosunga bandeko na Kinshasa. Tala na se ya video, na description okomona lien ya cagnotte. Clique lien ya cagnotte, ekofungolela yo page oyo. Clique na "Je contribue", otie montant okokoka, oke na mode ya paiement. Soit PayPal to compte bancaire. Congo Mokili avec le projet Mavros, bayeli biso gratuité ya santé. Le courage n'a pas d'âge, c'est là toute personne qui nous regarde à ce moment, c'est votre jeune journaliste Enoch Binta. Alors, lokola na bomesano, lokola ndenge tosololaka be na bino, ko tozalaka censé ya koyela bino ba information na source, toyela tozalaka censé ya koinformer bino par rapport ya baactualité. Hein? Alors, mpona mokolo mwa lelo bongo mpe tokobeta mambi matali actualité na mwana mboka Angelos Angelos Bwanga oyo azali bongo ex musicien, atambola pa Fabregas, atambola pa Jésus de Nuance, Ferre Gola, et puis aujourd'hui Angelos azali bongo ye moko na kiboye. Alors bongo napesi mbote, bonjour Angelo. Bonjour Enoch, bonjour tout le monde. Boni santé? Santé kitoko, Nzambe abatela. Omonaka mpena ba ayindusa makambo, donc seke Nzambe kaka. Nzambe kaka. Sa Nzambe mobulu. Mobulu danger. Il est prêtre. Il est prêtre. Il est prêtre. Alors boni makambo nde ezokende? Ouais, mabeki kitoko. Asali dada deux singles na ngai et puis na studio pour un album na nga bon moment. Mais na décembre awa nakolasa lokola de rumba. De rumba. Moko nayembi na Materasi, moko nayembi nga moko. Voilà. Mais avant vraiment tokota na baactualité na par rapport ya bon moment, tozonga dans na kibo Angelos. Soki lelo bapose question qui est Angelos, réponse oyo ozala? Angelos, artiste et musicien congolais, talentueux. Bakisongo bakisi talentueux na kati. Oui. Par rapport ya parcours? Par rapport à parcours, Angelos habite na Butukondolo Gibson, Angelos habite na Fabregas, Angelos habite na Ferre Gola. Kobeta drummer, musicien, danseur? Kobeta musique, donc kobeta musique, chanteur. Mais bango kuna bapesanga chance ya koyemba te, nayembaki te. Loko na ndo babina bien, nazali na lisanga wana tobima. Na kolongola nga na orchestre mpo bagêner nga, il faut babenga nga danseur. D'après bango, kobenga nga danseur nde élimine nga. Or hr azalaka danseur mpe ya Jackson, mais aleki baFerre, aleki baFabregas, batelema te na hr te. Donc kobenga nga danseur eza kodiminuer nga te, eza d'après bango baotumbola nga. Or baoluka kaka argument nini baoloba mpo bamona nga naza visible. Donc soso nazalaki lokola innocent, lokola bachiko tracteur, baloba nanga bongo te. Lokola bamonaka nga na télévision, bamonaka nga na baémission, yango moni babenga nga danseur. Or hr par la danseur maleki Ferre mosika. Obandi nanga mamo vitesse ya indusa. Mais oui. Mais pas Gibson, ozala mpe kaka kuna mpe koyemba te kaka? Kuna ndo oyemba nanga loko orchestre ezalaka nango ebima nango te, eza orchestre moko tozobongisa bongisa baaffaire yango moni tomonana te. Nga ntanga yango kaka mpo naleka wana. Donc so natangi te egêner nga, fo natanga parce que naleka wana, so natanga yango. Mais na ntango omitalaka, Angelos, place nini mpena omonaki no te ebimisa yo? Place ebimisanga eza te. Oh. Eza te place na ebimisanga. Ni pas Fabregas obima te, ni pas Ferre Gola obima te? Ebimisanga te, na voyage nde ekobima te. Oh. Place ebimisanga nga moko. Yo moko nde omibimisa? Omibimisi. Mais na ntango ozala pa Fabregas, Angelo, est ce que bapekisaka koyemba ou soit oyembaka me bamonaka par rapport ya voix na yo esimba te, kende kaka na danse? Te, album ya liboso tokutaka yango amour amour, tozosala single na bango ana pipo, ezalaka na trois titres to quatre boye: générique ya Mado, générique moto, chant moko Greco, na ezalaka 5 Greco na Lifobo na nzembo moko ya libala na EP wana ebimaka wana. Moto ayembaka ezalaka 10 a match na nzembo ya libala, moto ayemba na nzembo ya Trésor pour tout ezalaka Chéri Mugler, moto ayemba na Greco Ibrator. Mosu ayembaka te. Na biso tozalaka déjà babina file bagisla, toyembaka te. Bamaterasi. Bamaterasi. Album, je pense, nde nayembaka, mais ntango ekomaka mambo ebele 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 na kati nde nalongolaka mwana nga aloba longo trop te, nalobango trop. Donc yango naso naloba naosongaka place moko. Esala pasi te? Te, pasi te. Ah, mapasi nga aleka mapasi kaka nga kaka so pasi te. Mais namona on dirait oregrettaka départ na ye pa Fabregas, hein? Na regrettaka te, na regrettaka ate eloko te. Ah. Na regrettaka rien. Na regrettaka nde fallait pas naleka, naleka nde kuna. Il fait nautaka palais mama, nasali mama mama. Fallait pas naleka na baorchestre ya bato. Mais par rapport à ko survivre, est-ce que pas Fabregas, tu gagnais quelque chose ou bien vous avez kaka oye ozongi, oye ozongi, rien? Bon. Rien ya kogagner? Kogagner, na koloba non, parce que to nayaka na transport na nga, nazonga na transport na nga, so bapeyaka 60 dollars, 60 dollars. Soso natia na franc, natali transport na namemaka chaque jour na mbongo wana, transport eleki yango, to na gagner eloko te. 60 dollars ezalaki par rapport ya bobeti concert ou bien salaire ya fin du mois? Te, fin du mois te, après baconcert, après quelques concerts. Oh, 60 dollars après toto yeba bomla indusa makambo. Donc après Ah oui. baconcert nde 60 dollars. Donc na gagné yanga rien. Ok, pas faire rigolo. Pas faire ndenge moko epa faire kuna mabe su koleka. Makambo mabe nini lisusu? Fabregas mabe ezalaki, mais Ferre mabe nde koleka Fabregas susu. Mabe ya Ferre ezali kote nini? Mabe ya Ferre mpenza te, mabe ya orchestre na mabe ye. Ya voilà, mabe ya Jet Set. Bakisongisongi, banko ba 12, ebele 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 ebele. 12, nani abeta 12 à part Ferre Gola? Ye moko abeta 12. Est ce que bato bazalaki oyo bando obeta 12 ou bien ye moko Ferre nano? Te, ye moko niveau na ye aosala mambo wana te. Ezaka orchestre, bachef d'orchestre, baancien orchestre, bachanteur moko awumela fort déjà. Ntango yo ye amoni ke bawalinga yo trop, abaluki lo na nsima. Neti nga na ya baFerre Gola, nasalaka 2 semaines, nakenda Côte d'Ivoire, nazonga boye, De Gaulle bando contre nga, donc lolongwa ndenge wana. Je me souviens encore na baconcert moko obetaka, bozwaka bambongo. Na Gare Centrale. Yo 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 bena olanda mboFerre makasi eh. Non, eza question. Nazwaka mbongo ebele te, nazwaka 50 dollars. Oh. Mais ezalaka concert oyo nde mpe nazwaka mbongo ebele yango wana, mais ezalaka siko 50 dollars, mpo nazwaka ba 20 dollars, ba 10 dollars, soka 50 nde eza oyo wana. Donc likunya nyonso te koma par rapport ya 50 dollars. Mpo basélectionne bamusicien, 6 micro, 6 chanteurs, bayungoli bato na koyungola wana, nga mpe nazala na kati. Batie nga na oyo bazalaka reteni, batia nga mpe na kati. Nde oyo batikaka bango wana nde bayokelanga jalousie, balandela makambo na ngai na ndenge moko boye. Mais esalaka o ndenge nini par rapport ya jalousie wana bayokelaka? Bon, edérangeaka kaka, edérangeaka kaka. Nzambe ye moko ayebi lobi ya eza lokola olingi femme oyo acomprendre na yo te, donc okotika no mpe ekomi na moto mosusu. Edérangeaka kaka, c'est personne te edérangeaka. Ngai grand frère na tolala ne mbeto moko, ake Poto, me ngai esalanga mpasi. Or akeli felo te, ake Poto, ife nasepela, mais absence na ye nde esalinga mpasi. Par rapport à séparation. Donc séparation bien ezalaka te, edérangeaka kaka, mais oza na choix te. Bamusique na biso oyo, il faut kumela yango ndenge ekende. Mais pas Ferre Gola, qu'on se le dise, pas Ferre Gola en tout cas, bato ebele baminimisa yo que non, oyebi koyemba te, oza niveau oyemba te, batikaka obina. Mais aujourd'hui, Angelos, tomona voix na yo quand même, ça va, ozoyemba, tomoni générique wana ezobeta mpe. Ezalaki nini babanda dénigre bongo pa na Jet Set? Est ce que oyelaka mwasi na mutu? Parce que bahistoire ebimaka, mama badanseuse boyeboye, ezalaka vraiment, ezalaka nini? Natu biso awa, soki Chiko Tracteur, bakoloba nde bongo te, po Chiko Tracteur alongwa avanda na ndako, ngai nalongwa navanda na ndako te. Mais soki tosola na boye te, baotala biso, bango mpe kuna baotala, bayoka, basepelaka boye te. Balingaka motu alongwa aza visible te, motu alongwa fa monanaka te. Ntango omonana bango krelo bamambo ebele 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 ebele. Yango moni lokwa baka bato lokwa nga, nga mpe na charge na bango kaka. Nga nalongwa kuna te mpo nalingaka danseuse te. Mais ebima ke ata Angelu olingaka danseuse kuna, bato basepelaka na yango te. Okóma ntina niveau olobaka wana te, danseuse aza cousine ya motu moko kuna te. Danseuse wana, danseuse wana azalaka mwasi nanga babanda kala. Wana eza chez Fabregas, aza mwasi na banda kala, histoire molai kutu. Donc mambo wana kutu te, nde esalaki tokutanaka kuna, esali nde esalaka wana. Donc eza bahistoire moko yango betabeta yango te. Puis abinaka mpe susu te, alonga mpe te ntango akomi na télévision, donc Bokabwana na bino mpe esida ya mambo? Te, vraiment te, tozala na biso. Voilà. Bon, napesi ye quand même mbote, hein, parce Nora que Mbili. Nora. Nora Mbili. Grand prêtre mère Nora Mbili, napesi Aza yo na mbote ye. place ozali. Grand prêtre mère en tout cas, indusa makambo kaka nde ezali. Mais bon, Angelos aujourd'hui, ntango omitalaka Angelos ya lelo oyo, na Angelos ntango ozalaki epa ba pa ba maestro Fabregas, oke pa pa Ferré, différence nini oyo mo omimona? Pa maestro na Ferre na nga moko boye, nga moko boye André, naza à l'aise, naza indépendant, naza à l'aise, na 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 contrôler ma affaire, nakotisa l'aise. na nakotisa ndenge sika nakotisa chez ba Ferre. Oui, nazwi mwa encadrement par rapport à chant. Mais nazalaka danseur te. Naotoyebisa so moto alongwa, bacréele kaka makambo tomona ti Matadi alongwa, batinda moto aleka afinga Matadi pd. Jani Pacha alongwa, basili moto aleka o Jani Pacha azalaka Mario, comprendre, oyo atelisaka mbe bakofinga finga finga ye. Or Jani Pacha azali soldat orchestre, parmi basoldat orchestre bazala na kara bien, bazala place ya bien na bamata bien. Donc bango nde fo bafingama, parce que déjà okomona musicien lokola échappé afinganga te. Moni musicien lokola échappé déjà afinganga te. Talaka échappé Jomo Pembe ataka bien, avandi wana oyemba ala te, ofinganga te échappé. Donc échappé na mutu na ye abika yanga aleki Angelos, comprendre. Donc ala te na makambo na ngai, musicien lokola vibration, vibration na mutu na ye, vibre na mutu na ye abikaki ngai na boyemba koleka Angelos. Donc vibration yebi bongo déjà awelanga micro te, ayebiki kotika ngai nayemba po oyemba, ayemba koleka nga. Donc trop sûr na ye, parce que De Gaulle mpe ayebi koyemba, eloko aza faible, awelanga micro awon loka nga na obimisa eloko ya bien, bafina ye wana eza kimobali te. Donc ndalobaka ke ngai kozala nga moko boye eza bien makasi, mpo chez baFerre Gola omema fardeau moko boye, bakomono propre. Ah, musicien Ferre azalaka propre, lokumu ezonga chez Ferre bonyo na car e musicien Ferre azalaka na car ezonga chez or. Parce que kuna eloko ya malongo eza te. Ok. Donc yango moni nabena nzoto ebebe bonga esimba esimba te, nazalaka kuna te, me ngai naosala nde po esimba. Mais bagloire oyo tout omonaka Mark House alobaka na télévision, est ce que ezalaka ya bosolo te? Parce que bakelo te, bamusicien ya jet set bazalaka bien, bango tout bazalaka paye. Wana eza balangage ya Mark House na ngambu na maloba wana oyo tout Mark House alobaka, est ce que ezalaka lokuta to eza nango makambo oyo bino boviva yango kuna pa? Wana moto akidiba. Pardon? Wana aza moto akidiba. Wana Mark House moto akidiba? Moto akidiba alinga ndimisa bato makambo oyo ezalaka te. Na place ya koloba, il faut bato bamonana na bango. Oyebi ngai nazalaka vraiment teti te, mais nakóma teti na musique. Nakozalaki teti etanke mobali, mpo na mobali nakolinga te mininga mobali abetanga likofi kua. Ozala mpe jésus te. Mais mama musique nakoleka da te, natanga koma motu mwa monene, naboya mpe so naboya déjà boye. So da moto monene wana aopermettre bamusicien na ye bafinga bato balongwa, en tout cas totouche wa po toa na église te, moto aliaka chez moto alaka te. Et puis bazalaka na langage moko boye, oti koloba boye te, toyebi lobi te, akosunga o ndeni lobi wana ya obanga oti nga na banga lobi wana. Comprendre, Angela komeka te, toyebi lobi te, akosunga o ndeni lobi yango. Nga na préfère banga lobi ya banga lobi te, po lobi ye mpe akokweyanga mpe nasungi ye ti ya obanga yango te ndeni wana baconnerie. Donc moto otaki kombo wana aza moto akidiba. Donc bamusicien baka kuna basala ba 8 ans, azala salaire te, akana elamba te, abetaka concert te. Donc azalaka kaka. Omoni musicien asilaka te, musicien azanga makoki. Mosu aza mpe wana, aa mpe na art, aa na talent, mais ana makoki osala makambo te, eyi maloka asila asila te. Mosusu mpe aza chanceux, aa mpe na possibilité, natamboli mabe, akoyi na yombo, parce que no totambolaka boye, il y a des sorciers et des sorcières, comprendre. Na bilingalinga okokwea mpe na fille moko boye ya sorcière, aoriente o mabe mpe vie ebebi. Na bitambola tambola, bikamakama, bilialia, okutami na camarade mo mpe ya bien te, aconduire na mabe, okoyi mpe na erreur. Donc motu mutu il faut kozala yo. Nga to nalongwaka, master moko abenga nga téléphone, abi nanga ah Yo mpo longwe, yo falo ozala nanu. Nga mpe nazala, abinanga yo ifalo ozala nanu. Nabi ah, mamba oloba ayebi te. Mais parmi bato oyo balongwaka na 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 mpanzi ya mwana mwana matete wana mhm. na mpanzi ya Ferre Gola mhm. tous les musiciens balongwaka. Mais Ferre Gola otangi kombo mais Angelo quand même otangi kombo ya Ferre Gola mais ya Fabregas ozobenga mwana matete. Atanga kombo na nga te, atanga kombo nde nini? Mais Ferre atanga kombo na atanga kombo na nga. Soki toa toa 10 nga place mo boa tata ima ko te. Soki toa 10 na bato balongwa, nga nango ozwa ata mosusu le prix to le d le 3 te. Le prix to le d, donc ezotala bato batalaka biso po déjà epa Ferre Gola, moto atikala apesanga 100 $ te mpo nabwaka ye. Mais mpa na nga da moto apesanga 1000 $ na ndenge musique. 1000 $ eza folar, mais folar toloba na monoko, oloba folar folar, mais ndenge musique ya Congo, soki moto aza 1000 na 2000 $ opaye da voiture na musique. Mais est ce que tokoyoka mwa kibo Angelos moko? Mwana nyau aleli ye mpo balei mama na ye na bayanki ya coin. Ngai mpe naleli ye mpo chéri okaboli, okaboli love na ngai ndambu ndambu eheye. Angelo, luketu kaka te, mais voix mpe ezali. Nayebisi yo, voix eza fort koleka luketu. Eza jalousie, eza komona lobi na yo. Mozala babiloko kaka baFerre namoni. Ah, bon, kovanda na moto mpe trop esalaka bongo, esalaka bongo. Donc nga mpena na miyebi. Donc nga na ya test pa Ferre Gola, nasala test na boulevard. Porte motema no ferme edi, nazobeta tok tok, efani nga banda ntongo atelemi otalanga yo. Nayembi na video na bina fort na kati ya rep taka, totelema molongo mpo tosala test. Mais nga na banda, nga nasukisa, comprendre? Donc na miyebi oyo naza, mais kozala kuna akomisi nga faible. Côté bayemba 4 4 4 4, soki batikali 3 na ya 4, babinanga te, il faut travailler, il faut travailler. Mais naomona bachanteur ebele bafumbwa, même na petit frère na ye moko aboyemba te, mais baotya ye wana kaka po par rapport à par rapport. Mais pesa temps na temps, pesa temps na temps, et puis tosundoli yango. En fait, towana to église te, comprendre? Towana église te, donc tokutanaka mpe na bacoin, bovandi kote moko boye, banofinga yo. Nga une fois na hôtel Diplomate, tovanda na terrasse, non, camarade na ye Guilem Avakala, babengaki l'ami de boss, anda ofinga nga nanga bete mbata. Mais tellement vande na mwasi, nakoki kohumilie te devant mwasi, napesaka ye temps kaka pamba kaka boye, pamba kaka boye. Nasala ye mpe eloko te. Ando explique nga na longwe, nakosala makambo te, batiaka na nzungu, azoloba bamakambo moko oyo nakoki kokangisa mpe ye. Mais ami tolanda te. Après quelques jours, akutani na ye sikoyo, biso mbale nanga sikoyo nabeta nde nabeta Guilem Avakala. Sikoyo ntango nasololi na ye, asengi nga pardon. Déjà komona mutu atambola na Ferre Gola, aza kose respecte te, aya finga nga, nayebi te. So bango nde mpe bazalaka bongo, bayebi kaka ke Kongo ezalaka ya bango, Kongo eza ya motu te. Donc moto aza libre. Ferre Gola azalaka na maison mère, pa longwa na ye, asalaka vie na ye. Nga mpe nakolongwa, nasala vie na nga. Baotindaka bato bafingaka bamusicien te. Oyo atinda moto afingi nga, nga mpe nakofinga ye. Mais oui, tokozala. Tolinga to éviter makambo oyo kotyano mpe na se bafingi yo. Te, nga na pasteur te, nga te ya na église te. Kofinga, bafingi yo, ozongisi mpe ofingi, okogarde mpe. Te, nga te ya na église te, ngai na pasteur te. Moto akofinga nga, nga mpe na kofinga ye, po toza bacongolais. Mark House mpe naleki mpe na balobeli yo mpe oleki mpe olobeli yo. Yo bangaki fort. Te, natuni yo, nga na likambo. Mpo namoni otanga komoni trop. Te, natuni kaka ke lelo Mark House kaka nde na monoko wana balobi mpena boye mpe obima mpe olobi. Aloka pondu na mino, dafona lokolo natyaka mai bwaki. Donc aza kutu mutu te. Nga na odadala nga champion poilo ya la team Wata, donc maestro abeta guitare, ototanga na Alpha de Solo Mayala peut-être. Donc otanga Mark House oyo makambo na ye te. Bango faut bakosakosaka bato bongo orchestre, bakofuta bato, bato baza bien na orchestre, mais jour alongwa, afinga na ye mpe. Ok, voilà. Angelo, aujourd'hui, en tout cas, merci de répondre. Nga beto okende mpenza na Marindu sango mpenza bien, esalaka mpenza tokos. Mais aujourd'hui, bato bozalaka na bango epa maestro Fabregas, otika baimpact kuna, otika baimpact kuna. Ferrari, mama na jaloux, nayebi aki poto. Ah, mama na jaloux ye ye d'ailleurs orchestre akutanga awela na micro, mais aki poto po poto mpe eza fin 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 du monde te, po ayebana mpe te. Mais courage quand même, atya esprit kaka. Oh, mama na jaloux, asola no te. Ngai nasola no pembe, nasola no clair. Donc na contre te, na pour te. Impact Chouari, jaloux garçon, talaka abima te, basala album na mon kirsis. Donc ye ayebana te, asala mpe nzembo, clip eleka ta na antenne a te. Donc un jaloux garçon comme Impact, mosu omona alongwa orchestre te, alongwa te mpo aza fidèle, alongwa te mpo aza incapable. Donc koza incapable na ye ekomisa ye fidèle. Mais namonaki ye na poto, donc abundabunda, akonza plombier, esali bien. Somemaka place moko boye, tokende yango kaka ndenge olingaka. Bobe na Villa Nova, bamisia balongwa. Bamisia na Villa Nova oyo yo longwa, bien sûr, mais oyo bozala na bango mpe kuna lelo bakendaki poto. Alors na ngambu ya bato balongwaka? Donc ngambu na ngambu, nalobaki nomela bouchon. Yo moto abaka moto ya liboso to ye? Te, ngambu nalobaka bina vila, baloba makambo wana te, ye aloba makambo wana te. Ye tala makambo ne abetaka concert chaque samedi, apele bamisia bakar, asala makambo bien koleka Fabregas wana te, aloba makambo Fabregas te. Mais lelo Fabregas aye bamission na poto, na ngambu na bino esali bino mpasi na motema? Esali biso mpasi ndeni? Borater na bino chance, parce que Chance yango poto. Soki ozalaki toujours pa maestro Fabregas, ongo oke pe poto. Chance yango nde poto. Mais baninga bakei. Esali nini? Natango bamisio bazalaka na poto po bana succès te, bana rien, baka na poto. Nani nani otanga nani? Bamisio bazalaka na poto. Nani? Ana succès te, ape na rien, baka na poto. Nani? Natie misapi na nga boye, tianga ata misapi ya liboso. Omoni bakombo bato malamu. Te, ya liboso kasi, mais otangi kombo Maka oza alobi te, otangi kombo. Te, sikoyo nani ala poto asali? Sikoyo bamisien mosusu tosololaka pe te, bamosusu pe te. Naotanga kombo na ndenge mabe te. Bamisien baza ebele na poto, comprendre, baa na rien, akima na poto, azalaka na poto, eloko te. Poto eza fin du monde te, comprendre. Ezalaka ntango mosusu vie moko boye stable peut-être, mais eza ndenge bozwela yango te. Omeli bouchon. Te, non, non, mais la bouchon ndenge nini? Bake poto au grand complet te. Non, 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 kilo orchestre wana. 24 personnes bake poto, leader amemi 24 personnes. Mal jeté. Tala biso, biso ntango tozoyemba, tozalaki na bafiston ya mpania, comprendre, bajunior toyembaka na bango. Donc déjà Bekam azalaka te. Danseuse na biso oyo nani, petit na biso Philo, azalaka mpe te. Donc soki déjà Bekam azwi visa na Philo azwi visa, nani ya mpani azwi te, yo oloba nanga te ke Bekam aleki fiston ya mpania, ozomona. Mais Bekam aza, ye aza invité, mais na kati ya Villa Nova nde bamemi bamission. Invité, mais namoni deux chanteurs moko ya sika bakei mpe. Eza par rapport à compétence na bango, so bapesa makambo, bashomi shomi bashomi bakei, babrassard bakei. Bakei au grand complet te, mpo na concert ya Fikine batelemaka des animateurs moko kote oyo. Mais déjà 24 personnes eza ebele quand même. Mais sikoyo Quartier Latin ntango banda voyager, kote oyo Brigade a voyager, nani Apoka voyager na Acide, Acide aba kote oyo eba voyager. Donc autant oyo orchestre voyager, faut orchestre voyager oyo koponapona 1 2 3 4 5, bokangami, boke liboke, boke poto. Et puis bandambu na misu na Éthiopie, balamba spaghetti, jino kabola spaghetti, omotelaki yo te, bakabola spaghetti, twari spaghetti no yango oyo, poisson yango oyo na Éthiopie. Après deji balandi bake poto ya cascade, bana esika bavanda te, baa esika balala te, bango bafaser na poto oyo nini wadi misu bapalanga nini, misu bapalanga nini. Annulation ya concert, yo nanga mesalo nini? Annulation ya concert, nga nayebi ko makambo na bango te. So babeti ya concert, nga nayebi kaka bakendaki parce que bato baya koyebisa ngai mela bouchon, mela ndenge nini kuna, bala na balabala nalila poto, bala na balabala, baliaka na barestaurant. Tala video na bango, baliaka mapa na baboudin poto yango oyo kutu mbunda moko alaka ngulu masa boye. Eyebi ke petit wana kaka na ye kata na numérica. Ngam na pela ye mai atyaka kaka me namoni ye kuna azoboma ne nga. Angela Swana eh, ah, amela bouche ah, te mwana oyo. Nde concert na bango baanile yango bongo esali yo bien na ngambo na yo te. Nga mpe ere nalongwaka kuna, nakenda bafere journaliste moko boye apesi na okenda lobe poto te. Te, nga akenda poto te. Osuka na awa na Afrique, okenda kaka ba Côte d'Ivoire. Te, nga opesu mikolo. Nga nakenda poto te mpo nalinga okende poto te. Omoni, bato tubaka na vision ndenge moko te. Moto mosusu otala yo awa bata oyo ayebi poto te, oprendre moto moto wana ana vision na ye. Oimagine nga azala orchestre te, basala orchestre baleki nga mpe te. Na vision na nga, nakoki korepetaka na bato te na mbongo opesa bango te. Ozomona, naza na mbongo oke poto yango, mais nakende poto mpo nakoma na poto mpo nasala te. Ntango mosusu nini, ntango mosusu nasala likambo songolo pakala, après nakokende poto. Moto motu aza na baraisonnement, motu aza na banzela na ye. Par rapport ya concert, annulation ya concert babeti te na Lyon. Ngai ntango nalongwa orchestre wana, nakenda chez Ferre Gola. Bango kuna basekaka nga, akoma danser, asalaka boye pati patata. Donc baza wana mpona mpasi na nga, basepela na mpasi na nga. Nga na supportaki yango. Soki bango barate concert, batya na motu na bango, nga mpe na kwena nga na osepela fort. Pasi ya baninga, yo yosepela. Oh, mais nga mpe mpasi na ngai, nalongo kiasi na bino, nakoma chez Ferre Gola, basekaka ngai. Fabrigas na micro Angelos, journaliste wana ya mwasi akenda poto, ayebisi akoma danser pa Ferre abi. Oh, bongo awa ndo abina aza mpe danser mwa pa pamba ti baoseka. Fabrigas baoseka nga, nga na supportaka ye, comprendre ye mpe asupporte nga kaka nde nde naokende na ye asupporte. En tout cas, na plaisir makasi nde bakate concert, nde bakimi ye mpe na poto. Donc esanga plaisir fort. Donc mpasi na nga asepela nango, ye nga mpe nasepela na mpasi na ye, asupporte toaka bacongolais. Mais okotya, okoboma te, olie kende obomatya, bomatya fe likolo, okotya nde mpe kaka na se. Nga te ya na église te, nga na pasteur te. Tokosala misika ya mokili. Mokili, moto aye alingi mwasi na yo, alingi obike te, nalimbisi yo te. Yo olinga momi na ye, ye mpe po joni rapport. Ah, oyebi te, badérange nga joni. Oh, mpo nani comprendre ekendaka ndenge wana. En fait, nga aza hypocrite te, moninga. Angelo. Moninga, nga aza hypocrite nde te. Babi hypocrite baka ndeni otie caméra boye: "Ah, papa na nga nani oyo?" Ntango olongoli caméra, andoloba nango te. Ah, kuna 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 banyokoli nga kala mingi te. Omoni, bamusicien banoleka TV, bafingaka bina file, mais bango ere balongwaka, comprendre, balongwa mpo kuna esimbaka te. Babengaka bina file, bina file ndeni moto wana aza faux, batonga ye kutu koloba te ke yo oza élève ni maître, comprendre. Bina file atie mayele, atie mayele ti akomi akoma bina file. Ale, bajeune wana susu bamofinga bina file oyo papa na biso, tokotela papa na biso. Mais papa na bino yango ye na TV alobaka Bekam, baka Bekam bake poto, bango to silence. Oki mutu aleki TV so aloba wana wana siko ba hypocrite. Siko nga aza hypocrite te. Nakoki kofinga bina file te mpo bina file azoyoka na mutu songolo pakala te. Wana eza makambo na bina file na mutu songolo pakala. Donc nga aza clair na makambo naloba. Bina file déjà aza niveau moko na biso susu te. Sikoyo azala succès, abetaka baconcert, azwa contrat na Congo boye, yo na Congo boye, coproduction kutu ekoya te. Bon, production, comprendre, il déjà signé. Bacritique bamusicien na nzela balufu, bacritique. Biso mpe toyena lufu bongo. Ntongo batikaka na 3 heures du matin na nzela, batikaka na nzela avion, na nzela lufu te. Oh, nayezaki yo tu eza ya koloba awa te. Omoni, bato batala biso so batalanga déjà, bayebi oyo nga naloba. Bosiko mpona bato baotala sikoyo. Te, eza bamama ekozongazonga te. Tokoki kose base kaka place moko te. Bato baretenir kaka ke na décembre awa bazwa de rumba ya album Bon Moment, le monde nayebi na Materasi. Donc yango wana eloko oyo bakoretenir, bakoretenir teke concert banilaki. On dirait bosaleli Fabrigas mwa clique moko boye nde tokomonela makambo nde ekende. On dirait bosaleli Fabrigas mwa clique moko boye. Yo moko oyebi clique bosaleli ye, parce que tokomona bokendaka toujours yo Materazi, bina file yo Materazi. Materazi makambo wana aza te. Te, makambo wana aza te, bien sûr. Mais nga nalobela yo sikoyo, nalobela yo oza plus kaka bina file Materazi, bina file Materazi, comme si oza pourquoi pas. Te, na Ibrator, na Ibrator. Kaka bato wana kaka, pourquoi pas mpe Beka mpe toyoki mpe. Eza bato tosololaka bien. Beka mpe tozalaka biso bien, mais moni Bekam lokwa aza produit ya mwana matete, moye tokangama mpenza trop ezala te, parce que producteur na ye Na nga toyokanaka te, comprendre? Donc komonaka nga na ye déjà boye, esa bien te. Yango moni tozala mosika, mais tozalaka na problème te. Tokutana deux ou trois fois, tosoli normal, tozali mbote normal, tozala problème te. Nayebi te soki ye na nsima aloba makambo na ndenge mabe, parce que biso babiso tozalaka ndenge wana. Akofanda coin moko boye, azoloba mabe mpo mpo na nga, mais na motema na ye ayebi nga na problème na ye te, nafingaka mpe te, na problème na ye te. Voilà. Mais bato ebele bakomi se poser baquestion aujourd'hui. Basortie médiatique no na télévision komi kaka biloko oza nango, naa na bajeep, naa na mutuka boye, naza boye, naza boye. Pourquoi makambo eza babien na oyo eza personnel? Pourquoi koleka yango ntina baniveau batv, kocompare yango na bato mosusu? Nga kutu banda nalongwa kuna, nasomba jeep, nasala boye, nasala boye. Bon, Koffi Olomide, le grand Mopao Quadra Koraman, vie na biso, asala kutu clip, alakisi voiture. Bongo mona mokie boye nde bozokondani nga, le grand Mopao. Ya koloba kelo te, to nazalaki kuna, nazalaki nango te, to nalonga, nakomi nga moko. Eza musique. Bakomi ose poser baquestion: musique nini oyo obeta mpo komana bamakambo oyo oza nango? Bato mosusu bamobanga na bango mpe. Eza miziki. Ntango musicien alongwa orchestre, alongwe, bamoni ye na vie ya bien te, bandoseka ye. Omoni, depa alongwa awa, ata vie nde ekoma, baoseka o parce que olongwe na orchestre na bango, olie okita, omati koleka ndo ozalaki kuna. Il faut oinforme bango ke ngai kote nazali, naza bien. Eza mabe te. Neti na orchestre oyo wana bakimi na poto wana, bao bazala so bamoni musicien e prise to moto omoni Angelos te, makolo aokende boye, ocomprendre? Epa Ferre Gola namoni yango trop te, mais kuna mpena namoni yango trop. Or babosana président na bango awa na voiture te, azala mpe sous locataire. Fabregas, ah, moto asombela mwasi nde lupango na poto. Mal jeté. Mal jeté ndenge? Mal jeté nakini ekoma kaka boye. Yo ozala na Congo awa, ozoma lupango na poto, bo awa lupango te, mal jeté. Ah, Angelo, Angelo. Poani po ozwa bapapier, okoma ife asango na kuzu te mpo na kome bafilme ye. Mal jeté, mal jeté. Angelos. Mal jeté, mal jeté. Nga azalaka nanga boye te, bakomisanga boye. Nga longo na orchestre na bino, nakende chez Ferre Gola, nasala vie na ba Ferre Gola. Ale, bino bovandela vie na ngai, bovandela kombo na ngai. Mona bato, mama Hélène, orphelin de père et de mère, naobunda na vie na ngai mpo nazala bien. Bino bovandela vie na ngai na coin moko boye, nga mpe navandeli bavie na bino. Sikoyo omona bokosupporte te. Taka babisaka Angelos, bakofunda oso place moko, batya na kasha sasa mabele. Nayesi bango, bino nde, bino nde boyebi nga te, boyebi nde. Ntango tokoma na parquet, tokoyeba sikoyo nani Congolais, nani Congolais te. Parce que omoni musicien omo ndeni aka na viene moko ya général, viene moko ya procureur, azoluka baproblème mpo bakotela ye. Donc d'après ye, Angelo azala na vie ya général mpe te, vie pa procureur te. Bon, tiaka likambo na mesa, nana bandaki ya bandaki, nana bandaki esili elo likambo eza te. Fi wana esenga esenga, bon, tiona kasha sasa mabele. Lobi na émission na rappelaki ye, nayebisi ye ti sikoyo nakoti kasha sasa mabele te, andoseka baporte plainte, plainte, plainte ose. D'après bango, ngai naloka Yasser Arafat to naza loka Adada. Or nga aza Angelos, toza nzela moko te. E bavanda entre eux, baosolola neni ko nani oyo kotenga mpe navanda na coin na nga, bayebi ndenge asololaka te. Comprendre? Koyebana eza koyeba te, koyebana eza koleka te. Nga na balocataire, nga na bavéhicule, nga na véhicule. Koyebana eza koyeba te, koyebana mpe eza kozala. C'est intéressant en tout cas. Oh, je te dis. Je te dis, neti nga boye, mwa bilamba oyo cassé, comprendre? Okomona mpe na gondo, naleki na gondo, tomonaki Angela kutu soso na so babilamba naza nango, ondima te. Oyo boutique toni, mais bilamba na ngai olata. Comprendre? Donc voilà. Donc ma musique oyo naza na comprendre yango, il faut kende yango ndenge esengo okende yango. So mosusu omoni nga nomona nga boye. Bon, nayebi te so avec le temps nako changer. Omoni musicien okoleka TV, atienga ata boye, atienga ata boye. Angelo, Angelo te, eloko wana olobi ale bobika fort. Donc so ata musicien aleki, atie yo ta boye, faut répondre. Donc musicien oleka TV, atienga ata boye, nga mpe na koleka tie boye. Comprendre? Donc musique elingi bato lokola biso, bato lokola biso, po jo moko soki oza korespecte ye moko. Alingi ko se respecter te. Moni donc. Donc koyebana eza eza koyeba te. Moni nga na boye. Musicien oyo akoleka TV atyanga boye. Nga mpe na kotya ye boye. Donc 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 nakobangisa nga te. Mais quand même oyebi que non ozobimisa ozobimisa des rumba non mais sur le terrain boye eza déjà inondé hein ba dendologie ezali makambo bayebisa. Oh, pyromane na, na, na nzoto. Na nzoto. Namona pyromane na nzoto. Kitoko. Bongo otamboli otamboli odendi. Nde nde nini? Nzembo ya Maestro Fabregas. Otamboli nini? Natali ngo te. Loba nano. Dendologie ya Fabregas otala ngo te. Dendologie. Ah, natika komona na TV te. Dendologie. Ah. Tala nga omoni nga nano. Naliaka dendo no fort. Donc so déjà eloko mwa ndenge wana eza na otya yango ka. Dendologie natikali komona yango te na télévision boye. Ata koyoka na bamilie ya bino bamusicien. Nayoki bamusicien balobaki 1 million de vie de de vie, nayoki mambo ya vie mais babafle nayoki yango te mpo bango balekaka te, balobaki rendez-vous na bafle, rendez-vous na bafle. Sikoyo nayebi te soki ebeta na na, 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 na interrupteur to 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 na compteur na yo na yokaka dendologie wana te, nayebi kutu yango te. Yo nozo informe nga. Nayokaka nde bavie kaka vie ngai d'après ngai bavie eza babiloko se ebima nzoka nde dendologie ebima, nayebi te. Nayebi te. Voilà. Ya mpasi eza nini? Omoni motu azalaka na succès, soki na succès te ye nde efaka motema mpasi. Motu azalaka na succès te lokwa nga, bango kobenga ye, bango koluka ye lokwa nga, il faut kaka bien parce que bango tyanga kaka Angelos azalaka mosu akoloba misiki te kaka koloba bongo clip ntango elekaka eza koloba koloba eza eza par rapport baquestion ezoya eza na baréponse nango ozomona. Donc musique elingaka En tout cas, tu réponds bien. Musique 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 elingaka bato oyo bamanipulaka bango. So so soki bazomanipule oyo te, bakomisa impoli. Donc neti neti nga be nakovanda awa te, nando kumisa affaire awa, fo naloba basolo ke Ferre Gola, grand chanteur de mon pays, ana mbongo, ana succès, naloba mambo ya solo. Comprendre mambo ya solo nde yango wana. Sono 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 yango kumisa kumisa ya lokuta, omoi te na ye moko asepela nanga te. Fabregas mpe amemi ba Oyebi oyebi mal jeté, oyebi masa moko boye ayebisanga, asenga mbongo, ayebisenga Angelos oleki nonso balumi na se na mpe oso mbongo te. Po ene po ye moko d'abord ayebi ke akosela makambo. Donc aflatte nga mambo oyo nga na kolinga te Oza yango vrai wana. vrai en tout cas. Voilà, donc ntango loba dendologie ebeta fort, c'est que Fabregas asepela na yo te. Comprendre? Oh oui, asepela na yo te, ebetaka te, ebetaka te dendologie wana. Ne biso bablo ebetaka tengama e tengama o eya mado eya mado tala tibia madota bablo ebeta yango wana batabita na elobeli ya basantu okoleka wapi ebeta par-ci par-là. Ba Brenda. Te, Brenda mpe rien. Brenda mpe rien, mi ange mi démon ezobeta. Héritier ozana be boss live, ye nde azobeta, ye nde azobeta badendologie wana. Babrenda wana ebeta te, ye moko babiki ebeta te. Yo kozela makambo asepela nao te. Oh, ya kaka bona oki pani be ba batrike yo ba balinga mambo te. Bayebi ke erate erate rate fort, tika natyata mbongo ange bake poto pora amela bouchon. Or bosengi atiki ya mpani ya na junior, comprendre? Voilà. Voilà, Angelou, Angelos, tokomi na suka, moi, moi message na yo ya suka po clôturer émission malgré ozalaki likolo. Ah. Te, likolo te, nga azala nanga boye Ozobeta baflèche pena pa bakolo nango. Oh, mais bango basali vidéo. Tozoboya pena ozobo. Basali video na balabala po kuna po to bafase basali na balabala, batie ba triplex bon video tu baolia kaka na badanseuse. Donc baolia bamapa, batya boudin abisikela moto ya mbunda na bango, moto ya mbunda yebisa nani amela bouchon, ye mo mpe bukola orchestre amela bouchon, amela bouchon. Natali tu wana babatina nanga ata babemela bouchon nabi. Oh, botindeli photo ya mpani atikali ya mpani ya toyemba na ya mpania donc clip ya mado tozala na ya mpania doyen orchestre ndeni yaki ete donc eke au grand complet te. Mais quand même mpona oyo baoyo baki wana okomela no mpe bouchon. Namoni bouchon ndeni eza au grand complet te, namoni video ya concert moko mpe te, kaka baa na poto, nayebi te. Donc Voilà, tozelaka baya kini mpo oyo kini bakosaka yango te, totala bakeshe bakoya na bapolo, bakoya yango na bakar. Donc eloko tozela bango yango wana bapolo mpo ya musique. Nga azalaka kuna seka bango nde bango basekanga to nalongwaka. Donc nakontinue mo baketch 1 2 nakontinue bango po bango bakontinue nga. Bato bango monanga lokola neti ah, jalousie te, jalousie te. Nga nakozala jaloux ya chwari te, ochwari bayebi ye te, comprendre? Eza ke balakisi nga makambo moko boye, comprendre? Makambo balakisi nga yango ezongela kaka bango, eza jalousie, eza musique oyo bayelimbisa, nalimbisa parce que nakende nango loin te. Mais eza ke faut bacomprendre ke tosalaka mabe moko boye, tofuta yango. Eh, obiti nyonso ya poto poto, omona wana bamusicien baza kuna, bamusicien change cop. Eh, concert boye nayebisa yo, Héritier Watanabe, Dicap la Merveille, Ferre Gola, wana lisusu, ah, Aololo Ngomba, JDT Mulopwe, oyo batikali wana ke musique ekoteli mbongo mpena boye, nandimi te. Robino Mundibu. Olundu ye tozala ni trop trop awa, akendaka kaka, tozala ni trop awa. Ok, message ya suka, tokomi na suka. Message ya suka eza ke Angelos ye yo soldat komaka civil te, koyebana eza koyeba te. Donc album Bon Mama ezoya na décembre, totya derumba. Donc moto akobangisa moto aya te, mpo kobanga ye maladi, batraitaka yango na esprit. So otya esprit, omona kobanga ezala te, kobanga ye na maladi. Donc batraitaka yango na esprit. Toza wana, tokota studio, tosali baaffaire ve nanga Blaise Fataki, Hervé Lokusa na Canada, batyanga déjà poids mwa bilamba, mwa dollar nde ezalaka. Donc côté babare moto mwa de criminel bakoboma te te, tika ye akende, nde ezalaka. Bato tulaka bapimela pimela yanga me na coin moko boye, na créé mpe bato nanga, bavie nanga mobe mpe bango soutenir nga, baziki création haute couture, bamasaka na balandri Kinanga, Landri Kinanga ya Mathieu Olungu. Donc bladi kuku te. Donc kuna kuna toyeye badendologie wana eleka te. Donc kuna kuna babine détermination. Ok, mwa dédicace soki bazali. Dédicace batu batali biso poto par-ci par-là, donc Mbandaka par-ci par-là. Merci donc beaucoup. Artiste na bino Angelos, donc idiba te, soldat comme civil te, so na mabe bolimbisi nga po Olobi mabe, totaka bacommentaire. Po eza TV. Donc soki na mabe, bolimbisa. Aosengi ngai. bolimbisi, hein, c'est le Bolimbisa fait. ngai te soki nasali, soki nalobi mabe, mais ngai na siri te nalobi mabe. Nalobi makambo oyo ezalaka, parce que tovandaka mpe boye, musicien moni moninga ni musicien ketch toboka, eh, ye bina ketch toboka aosouffrir, or faut ketch moko ya bien apesa moninga. Ntango aseka, asa mpe bien te, parce que makambo oyo basalaka na kuzu, ngai natieli bango kaka na caméra. Merci beaucoup. Donc biso tu tosumuka kaka. Alors, merci beaucoup. C'était là Angelou, Angelos, hein, Angelos Bwanga, Nebongo. To Betty Mami Matali, actualité musicale. Alors, à répondre à ma question, nanga elobi que koyeba, en tout cas, ezali bongo, koyeba te, hein, this is Angelos. Alors, quant à moi, je dis merci d'abord à toi, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Trésor Bakala, Bakalos. Trésor Bakalos, Trésor Bakalos, ouais. Trésor patron, Bakalos. leader. Patron du patron, ouais. Bakalos. Trésor Bakala, Bakalos, en tout cas, merci beaucoup pour le soutien. Merci en tout cas. Merci pour l'encouragement. Ça me fait du bien lorsque je travaille comme ça. Et puis, non, comme on a batoka, bah, Trésor Bakala, Bakalos, Baza Bongo, Simananga. En tout cas, merci beaucoup. Merci aussi à toi, Karine Yama, Karine Yama, la patronne, hein, depuis Paris, Karine Yama, Aigle, en tout cas. Je te salue. Babi Domingo, Aigle. Jeune Moro Alingara, jeune Roye, Bakoya na Mabete, soutenir jeune de Babi Domingo, en tout cas. Je te salue. Laetitia Nzuzi Mwanza, la femme posée, hein, de Switzerland, Laetitia Nzuzi Mwanza, en tout cas, merci beaucoup. Yo pena photo sangisaba, merci tout au Pesina yo. Laetitia Nzuzi Mwanza depuis Suisse. En tout cas, big up à toi. Merveille Muzunga, Queen Merva. Ah, on est ensemble, merveille, je te salue. Tonton Imak derrière la caméra, en tout cas, je te salue. La grande famille Binta, hein, la grande famille Binta, Christian Maës, mon grand frère propre, je te salue. Kemi, Serge Kemi, mon ami d'en face, je te salue. Quant à moi, je vous dis une fois de plus encore, bye chez vous. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.